Matondo mingi bandeko balandi ya epai na epai, tokolobaka ntango iso kotombelaka biso na bino bolandi malamu mingi onte ya manaka moye pona biso na bino. Tokolobaka ntango iso ma likambo eye ezali bongo balabala ya boleki, balabala ya botelemeli, balabala ya bolamuki, balabala ya bonongi mpe kokanisa maye tosengi kosala mpo na ntina mokolo malobi. Ezali malaka moye biso na bino tolapa ndai ete tokozalaka na yango ntango iso na ngonga iso mpo na kolamusa bomoto ya bayindo mpe kopesa balabala ya sika ya botalisi bango. Tokozalaka ntango iso longoli ya bango Fumukusu Kiambu Nzala Panda na Angola Chakumu ya kotiaka bana na ye onte ya boumbu te mokobi mosala ya mobu 2021 moye etikaki bongo Vuluzi Kimbangu elongo ya biso na bino bantaka ya makoma moye etiami ekozalaka balabala moko ya bokuta elongo ya biso na bino. Benga biso epai iso ozali na mokili iso ozali motuna mwa yo ekokoma epai na biso, tokozala makoki kozongisa biyano te, tokokomisa yango epai na bango mpe bango bakozwa ntango mpe makoki ya bopesi pole onte ya maye manso ekotungisa bomoi bwa yo. Na yango iso tombeli biso na bino bolandi elamu. Fumu Yengeke. Matondo mingi ndeko Molopo elongo mpe na bandeko balandi banso na bisika biye bazwami. Liloba bokoti okati ya bandako mpe ntema ya bayindo epai iso bakolanda biso ya kopambola bango mpe kotombele bango maye epemami epai na bino. Matondo mingi, kimia ya Tata Mokeli ezala na bango na ngonga oyo ya bolamuki, pamba te mokili na lolenge ezali kotambola, ebongi malamu bayi mboka Congo bafungola miso na bango makasi. Pamba te tozali na sanza oyo ya bonsomi. Mpo na biso Congo, sanza oyo ya motoba, tango inso tokokanisaka mokolo mwa 30 sanza yango ya motoba ya mibu 1960 to mpe bongo 1960 oyo Congo bamotangelaki bonsomi. Na motindo wana, tosengeli toyeba ete okozala kaka nsomi soki molimo no eza na bosomi, okozala nsomi soki nzoto no eza na bosomi, okozala nsomi soki zinga-nzinga no mabele ma yo maza na bosomi, wana nde oza nsomi. Nde na motindo wana, kati na etumba monene oyo tozali na yango, toyebaka ete babotola biso. Nde wana bomoto bwa biso bokendaka, pamba te makanisi ma biso makangamaki na boloko ya loposo pembe kati na losambo loye tondimaka ete bayindo basambela lolenge ya loposo pembe. Nde ebungisi bango ntina ya kozala na bango na kati ya mokili oyo. Moto moyindo akomi ebwele, punda oyo soki balesi ye esili mpo asala bakomamola ye fimbo kaka mpo asala mpe akoki komisalela mpo na bolamu na ye moko. Soki obota maki, obota bana ya soso mpo na mokolo na ye soso alia. Mbwa bakomema ye na zamba mpo ete akangela mokolo na ye biloko nani nyama. Mpe bongo na bongo. Moto moindo akomaki mowumbu oyo aza kosalela loposo pembe kasi akoki komisalela mpo na ye moko te. Na motindo ya libungi ya motindo wana oyo moto moindo azokanisa kokende lola, nzoka atiki mabele na mopaya, nde wana elingisaki ete mopaya akabola mabele na biso na Conference de Berlin, boye elingaki ye mpo ete ayebaki ete mabele yango mazali lisusu ya biso te, ezali mabele na bango to mpe makomaki na maboko na bango. Nde wana nsima ya bokaboli yango, biso toza kobengama lelo ba Congolais, toyeba ete na ntango wana balobaki mabele, pesi mabele yango ekomi bongo. Eza lisusu ya, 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 ya biso te, nde wana ekomi mabele ya Etat independant ya Congo oyo ezali ya Belgique to ya, ya roi Leopold II. Na 1958, Leopold II akamati Congo yango apesi yango epai ba Belge, pamba te ezalaki kitunga na ye, pamba te ezalaki lopango na ye, apesi epai ya ba Belge. Nde na motindo wana Moyi mboka Congo, mwana mboka Congo, esengeli ayeba ete mabele maye avandaka, lopango oyo babengaka Congo democratique, ezalaka lopango ya ba Belge, kasi mabele nde eza mabele na biso, nde ntina ya bitumba oyo Mfumu Kimbangu babundaki mpo bayindo basosola ete banso na biteni nionso bazali, tobunda mpo tozongela bokonzi ya mabele na biso mpe bokonzi ya bomoto na biso. Soki tokosala makasi oyo wana nde ekozala malamu. Nde bongo esalaki te sima ya bango kolonga nde akei na mokili ya molimo, nde bongo mpo na Afrika esengeli bongo kotia bakonzi ya bayindo na ba bibonga ya bokonzi. Kasi mikakatano miyei lokola boni? Baye bakotaki na bokonzi ndakisa na Congo, tozwi kondo president Kasavubu. Ntango ye akoti na bokonzi, ebongaki ayeba malamu bokonzi ewuti epayi ya nani? Ewuti epayi ya Mfumu Kimbangu. Soki asosolaki yango bongo, ete azwa makanisi na ye atiya yango na losambo ya boyindo na bokambemi ya Mfumu Kimbangu, nde alingaki koyeba mosala nini bapesi ye awa akomi mokonzi, to na lopoto mission oyo bapesi ye. Etinda oyo ye azwaki elongo na bazalani na ye ezali ya kokamata mabele, kolongola yango na maboko ya Etat independant du Congo, ya kolongola yango na maboko ya ba Belges, kozongisa na bayi mboka na Congo, bayi mboka, bayi. Lolenge wana ya ndakisa wana ekosala ete Afrika mobimba, baye banso bakokota na bibonga bakosala obe motindo moko. Nde wana ekolingisa bakambi ya Afrika bango banso bavanda esika moko mpo baloba ete biso toponami mpo tozwa mabele tozongisela bayi mboka, bakolo mabele, bakolo na yango, mpe bongo totonga bomoko mpo na kotala Afrika oyo ezwi bonsomi. Nini tosengeli kosala mpo bonsomi yango ezala solo, mabele emonana solo eza ya biso, mpe bongo tokoka kozwa lolenge ya kokambela yango? Nde wapi elingaki kolingisa bakambi ya Afrika bavanda na esika moko? Bavanda na esika moko. Ntango basalaki OIA, bayebaki te makanisi ya OIA ezalaki nini. Makanisi ya OIA, Africa, Organisation de l'Union Africaine, mbisi ya bosanga moko ya ba yindo ba Afrika ya Afrika. Pasi ezali nini ete na kati wana bango bazala bana Communauté economique européenne. Ntango Afrika eza kozwa bonsomi, bango bamoni ete lokola bayi mboka to population basengi bonsomi, lokola basengi bonsomi, tongo totika te baye baza na makanisi bonsomi bakamba biteni ya bamabele yango tokabolaka, kasi tozwa baye biso tokomisi ba mindele ya loposo moyindo nde totiya bango na bibonga bazala bayingela na bisika oyo ekosala ete gouverneur ya colonie gouverneur ya colonie alongwe atiki esika na gouverneur ya colonie ya moyindo. Bongo soki monsieur Petiot alongwe akei na poto, Kasavubu ayingeli ye na makanisi obe moko asalela bango na lingomba nini? Na lingomba ya katolike ya bamupe. Lokola lingomba ya mupe ezalaki mosungi ya kolalisa population pongi, mosungi mpo ete akoka bongo kosunga Bokonzi ya ba mindele evanda awa nde bongo mbeba monene oyo eh, Nkumu Kasavubu basalaki elongo na baye mpe bazwi bokonzi na biteni nyonso ya Afrika. Nde bongo bokomona ete loposo pembe lokola balingaki ete Ba gouverneur ya colonie ya mindele bayingisa bango na ba gouverneur ya colonie ya bayindo. Nde bongo oyo nyonso amekaki kolingisa ete bonsomi ezala ya solo, babomaka bango. Ndenge wana tokomona ba Kwame Nkrumah, ba Sekou Toure, toye komona bongo ba Mbuta Lumumba, totanga te ebele, ba Samora Machel, Sankara mpe mingi mingi ya bayindo oyo boyebi, oyo loposo pembe babomaka. Nde lokola Congo, Congo oyo eza mabele ya bilaka, Kimbangu ayelaki, nde wana omoni etumba eza kobundama ete mabandela na Congo. Nzoka na likambo etalaki bonsomi, Angola, Congo portugais, Brazzaville, donc Congo français, na Congo belge, Congo Kinshasa, ntango ya kobunda makambo ya bonsomi, basangisaki misolo mpe bokasi mpo ete Kisasa ya bonsomi. Nsima na yango Brazzaville azwi bomoko wana, nde nsima Angola mpe azwi, totonga lolenge ya. Kasi ya pasi ezalaki ete basalaki mayele na awa na Kisasa bati catholique, na Brazzaville mpe bati catholique, e mpe bongo bakoti na makambo ya bitumba awa. Kuna na Angola portugais kutu moye te. Nde baye kosala sikoyo te mpo Congo Brazzaville na Kinshasa batonga bomoko te, nde baye kobota likambo ya ba Congolais awa, bana Congo babengana balari, babengana ba Brazzavillois, donc bandeko na bango ya Brazza, mpo na kati ya bonguna wana moye batonga su bomoko ezali te. Bandeko ya Brazza baloba te bongo misolo na biso totiyaki na kati na etumba, bino bobalukeli biso, ekomeli biso lolenge kani? Pamba te balari bazali bakongo na Brazzaville, abako ezali lisanga ya bakongo ya Kisasa. A nde na motindo wana sikoyo Afrika oyo biteni biteni, bakonzi baye bavandi na Afrika mpo na bamindele baza komona bango lokola bazali ba gouverneur ya ba colonie kino lelo, lokola mabele etikali na motindo bango bakabolelaki yango. Yango omoni batiaki mobeko, balobi bokoki kobongola te ndelo oyo biso totieli bino yambo ya independance, to mpe bongo oyo ndelo totia na conference ya Berlin. Na lopoto balobi respect ya intangibilité ya territoire, ya ba limite coloniale. Nzoka ntango bazotosa ndelo wana, nde wana ezolingisa ete Congo oyo ekoba kozala ya babelge, Angola ekoba kozala ya baportugais, Congo Brazza ekoba kozala ya bafrançais, mpe bongo na bongo. Yango wana ntango basalaka Union africaine to na ntango wana Organisation ya Unite africaine, eloko basengelaki kosala, bakambi ya Afrika bavanda ndenge mindele basanganaki mpo na kokabola mabele na biso na Berlin, bango mpe balingaki bavanda mpo na kosangisa mabele na biso na conference wana, mbala mosusu ya Accra to mpe ya Addis Abeba. Bosomona sikoyo bango batikali kosala mabongisi wana te ya kosangisa Afrika, batiki bandelo etikali kaka bongo. Nde bongo sikoyo eloko nini mondele azosala? Aza kosala bonguna ntango nyonso. Soki alingi kobebisa, ndakisa na Tchad, akotya mosusu barebele to batomboki, akoki kotya bango na Centre Afrique, akoki kotya bango na Soudan. Alingi attaquer Congo, akamati ati na Angola to ati na Brazzaville to na Rwanda. Alingi attaquer Angola, atie na Congo Kinshasa, ati na Zambie, kaka bongo atie na Sierra Leone, atie na Ghana, atie na Senegal, atie na Cote d'Ivoire, atie bongo ntango nyonso bamboka biso tozondongwa na biso na biso. Atieli biso babitumba, asali barébellion, batomboki, nde bongo biso tobomanaka, toyinanaka, tozwa ntango ya kosangana te. Nde wana mpo na bango bavandisa bokonzi na bango, mpe bongo bowumbu bokoba epai na biso. Yango wana mabele nano mazongeli biso te. Soki lelo toza koloba likambo ya mabele, mpo na etumba oyo Kondo Kasavubu azalaki na yango, lokola ye abundaki, akokaki etumba yango mpenza te, nde bongo tokoki toloba ete na etumba yango apesi eh, ngbende epai ya Mobutu. Mobutu aye mpo abunda etumba yango mpe lolenge moko ye mpe akoki te, apesi ngbende epai ya Mzee Kabila. Mzee Kabila ntango aza kobunda ebundeli na ye, lokola loposo pembe amonaki ete ebundeli na ye eza kokumba na bonsomi solo, nde bamobomaka. Kasi yambo ya koboma nde ye mpe apesaka ngbende epai ya mwana. Sika oyo eloko Tosengeli koyeba, ntango toza koloba ete mabele eza ya leta, leta azongisela kolo mabele mabele na ye. Pamba te, soki okozongisela ngai mabele na ngai te, ngai kolo mabele, nakokoba kozala na pasi. Mpo na nini? Ndeko Molopwe, okoki koloba ndakisa, ngai nazali moto ya Kikwiti, moto ya Kasumbalesa, moto ya Kisimba, moto ya, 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 ya Ngidinga, nazali moto ya Popokaka, naza moto ya Bipango. Eza malamu mpo na koloba, eza mabele na nga. Soki mayebo eboti na mabele wana, nazozwa mpo eza mabele na ngai. Kasi soki petrole emonani wana, diamant emonani wana, coltan emonani wana, kosimba te, eza mabele ya leta. Sikoyo ndenge nini yo okoyebisa ngai te ngai nazalaka mwana Kikwiti, ngai nazalaka mwana ya Popo, ngai nazali mwana ya Masisi, na ntango oyo mabele wana naza na bokonzi na yango te, naza na liloba na yango te, mabele boyebisi ngai ete ezali ya leta, nzoka leta oyo asi azwa mabele oyo eza leta ya mundele, e lokola ati bato na ye bamindele ndombe nde bango bakangi mabele mpo bakoba kovandisa yango na maboko ya loposo pembe. Nde wana bomoni kotala Afrika, bakambi banso mingi ya Afrika, basi na bango na bana na bango baza na mikili ya poto, bozwi na bango bati na mikili ya poto, mpo pamba te baza kosalela mindele, bazobanga kotia awa mpo lokola balongolaka bango pamba pamba, babongolaka bango lobi tongo moko, midi moko babongoli bango. Nde bongo, lokola bakobongolelaka mpe bango na mobulu, tika bamibombelaka bana na basi epai ya ngando, ngando atalelaka bango basi na bana na mbisi oyo bango bazwaka na, na ebale ya bangando, bangando batalelaka bango. Bokanisa nanu mitu, bokanisa mitu. Yango wana bokomona boye Bato yambo batuta tolo to pe baloba, bazonga nano na boyebi. Soki toza kozongisa bango na Mfumu Kimbangu, ezali po bakoka kozala na boyebi. Po pamba te mangomba oyo bazosambela ezopesa bango boyebi te. Mindele na losambo na bango ya kimupe, ya kimuyesu, bazali na oyo babengaka guerre sainte, elingi koloba bitumba ya kobatela mabele. Ba arabe baza na bitumba na bango babengaka jihad, eza bitumba kaka ya mabele. Biso na ngambo na biso toza na bitumba na biso tobengaka buta, bitumba ya kobatela mabele. Mabele eza ya biso te, ndelo na yango eza ya biso te. Sikoyo mabele na biso eza wapi? Ah, soki mabele na biso bapesaki biso ezali Afrika oyo, biso banso, ozala na Angola, ozala na Congo ya ngambo ya mfwa oyo babengaka Brazzaville, ozala ata na Rwanda, ozala ata na Bukavu, bolimbisi, na, na Burundi, ozala na Tanzanie, na Soudan, na Centrafrique, na Guinée Equatoriale, na, na Gabon, na Cameroun, na wapi na wapi, na Zambie, biso nyonso bayindo na ntango oyo, bandeko nyonso bazolanda biso tina mikili ya poto, toza na ntina makasi ya kosunga Congo démocratique oyo na lelo mpo tobima na bowumbu, mpo pamba te bato na bato bakotambolelaka na nzela oyo tata mokeli na bango akambe, azokambela bango. Mindele na bokambi ya Bible. oyo ya Yezu. Lelo baza na tango ya apocalypse, bakomi na tango ya suka, po ndaka ya yambo bazindaka na mayi, liwa ya yambo, liwa ya mibale ndaka bakozika na moto. Bayebisi bango boye, molongo mobimba bakomitungisa mpo na ye, mpe bongo molongo mobimba bakomona nkembo na ye. Aza na mikolo bapesi ye ya kofinga, kasi na mokolo oyo ekoya akofinga lisusu Tata Mokeli te. Soki ndela na lolenge wana, bakomona ete miso manso ma mokili maza komona Amerike na mikili ya poto lolenge kani badombi na mokili. Mokili mobimba emileli mpo na bango ndenge banyokoli mokili. Mpe bongo bokonzi ya Yezu esi eyaka evandi na mikili ya poto. Soki botali bendele ya Union europeenne oyo ewutaki na Communaute economique europeenne, ezali na minzoto 12, elembo ya mabota 12 ya Israël mpe bongo bayekoli 12 ya Yesu. Soki tokolanda sika oyo biso Mfumu Kimbangu, mpo sikoyo biso tolobi bango bakomi na ntango ya apocalypse, bokonzi na bango esi esili, bakomi na suka. Ntango tokotaki na troisième millénaire to ba, ba, mibu ya, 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 ya nkoto misato, nkoto isato wana, tobandaki ntango ya misato ya likokisi mpe ya bosukisi bokonzi na bango loposo pembe. Nde wana sikoyo biso mpe toza na ya biso nzela. Soki tokolanda nzela oyo ya biso, nde tokomona masakoli ya Mfumu Kimbangu maye ezolobela biso. Alobi na biso boye, ntango tokozwa bonsomi, ebele ya baye bakokota na bokonzi bakokota na modele wana. Eza masakoli ya Mbanza Sanda. Bana ebele bakota bakokende mikili ya poto, basusu bakokufela kuna, bamosusu bakoyela na sanduku. Totangisa bana mingi bongo mpo na ntango yango bana na biso bakozala na ntina koyeba minoko na biso, mpo mayele na biso eza wana. Biso mpe tokozala na mokanda na biso oyo ekomami mabombami ya bomoi na biso. Mpe bongo ye Mfumu Kimbangu akokangema, akonyokoma makasi, pamba te bakonyokola mosuni na ye na posa ete bakanga mosala moye ya ye na yango, kasi molimo na ye bakokanga yango te. Lolenge wana Mfumu Kimbangu apesi masakoli wana, nde alobi akotinda mpe moteyi yambo ya bango koya na bokonzi ya Nkwatulendo. Moteyi akotangisa bato. Sima na yango na mobu wana ya masakoli oyo ya mokolo ya zomi na sanza ya libwa na mobu koto yoko kama libwa na tuku mibale na moko na Mbanza Sanda to mpe bongo na lopoto le 10 septembre 1921. Bongo na, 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 na Katanga kuna na mobu koto yoko kama libwa na tuku mine na minei, wana nde sikoyo apesi masakoli lisusu to ndaka mpo na bokonzi. Ntango tokokota na bokonzi, tokomona lolenge kani mokonzi wa yambo akowumela te, wa mibale akowumela, ya misato akowumela te, ya minei nde esika wapi esengeli toyeba esika tokomi. Soki tozolanda masakoli ya Mfumu Kimbangu, ekosunga biso makasi mpo toyeba lelo tozali wapi. Totala molongo mobimba. Bango balobi Mfumu Kimbangu na masako abi na tango yango wana. Bomoni lokola mindele batangaka Apocalypse, bayebaki ete Benoit 16 azali ya suka. Yango wana bomoni Benoit 16 aza na motango ya 11, bolimbisi 16. Kasi oyo aye sima na ye, François, motango mozali te, mpo bango moko bayebi ete esika oyo Benoit 16 amilongolaki na bokonzi mpo ete François ayingela bokonzi, bonkumu. Bakomilongolaka na yango te to mpe bademisionaka te. Na ntango alongwe na bokonzi mpe mokonzi mosusu, ye aza nano na bomoi, mokonzi mosusu akoti, bokonzi esi esili ekufi. Kimundele, bokonzi na bango esi ekufaki. Ntango biso sikoyo tokotanga masakoli oyo mpe ya biso, tokokuta ete na eleko ya mokonzi ya mine, yikiyiki ekozala. Mpo pamba te soki tolandi masakoli yango na oyo ya mokonzi ya misato, akowumela te, mboka ekokabwana biteni biteni. Esengeli bato bayeba ete tosakolaki, totangaki masakoli wana na mibu nkoto ibale wana kondo Mzee Kabila awe nanu te, bamobomi nanu te. Mais soki alongwe, nga nazotia mayi na monoko te. President Kabila aye po asala mission na ye, azali troisième president ya republique oyo selon prophetie. Troisième president soki awumeli te, mboka oyo ekozala divise biteni biteni. Tokobomana na tango molayi. Prophetie elobi bongo. Balobi mboka ekokabwana biteni biteni. Kasi tango babomi Mzee Kabila, kasi Congo ekabwanaki biteni biteni te. Biteni biteni. Zaidi Ngoma azwaki ya ye eteni, Jean-Pierre Bemba azwaki ya ye eteni, eh, Ruberwa azwi mpe ya ye eteni, lokola mpe ngambo ya bokonzi ya President Kabila ezalaki mpe na eteni oyo ya bokonzi ya kati ya mboka to na ngambo kuna ya Moniele kuna mpe na likolo kuna nyonso ezalaki biteni na biteni na biteni na biteni ekabwanaki. Ba Roger Lumbala mpe bazalaki na ya bango mpe biteni kuna epai bakabolaki biteni biteni yango ekatanaki ndambo ndambo nde kobunda kobunda mpo na kosangisa. Sikoyo oyo ya minei balobi akokuta bokabwani wana kosangisa mboka kozongisa na bomoko akozala elenge. Naza komituna mituna mikolo nyonso, ata kosambelaka na eyamba nini? Boni boni boza koboya makambo ya bino moko bozo ndima kaka mindele batielaka bino yiki yiki. Nzoka tokomi na tango ya motuya makasi po pamba te mokili tozali koloba malamu. Loposo pembe akomi na suka. Asie amati. Nde bongo biso tokomi na mbotama. Na mbotama na biso na bilaka atako bolobi bana Israël batambolaki na makomi ya bakoko na bango. Ba-Arabe batamboli na makomi ya bakoko na bango. Ba-Asiatike baza kotambola na makomi ya bakoko na bango. Boni bino bayindo bozoboya makomi ya bakoko na bino na nzela ya masakoli ya Mfumu Kimbangu? Eleko oyo mondele akosenga bino bolimbisi, kasi na masakoli balobi ezali eleko bakofuta bino nde niongo. Balobi bolimbisi eza eleko bokozwa mbongo ya ebele. Yango esemboli te eza eleko ya niongo. Na eleko yango eza eleko ya bonsomi, moto na moto akoyeba epai awuti mpe mowumbu akozala te. Soki eza lolenge wana, mowumbu akozala te. Sika oyo tango president ya lelo, mokonzi ya mboka lelo alobi bomoni ngai elongo na bino bayi mboka, tozali bato ya kosakanela te, toza bato ya bongo na bongo te. Biso tozali bakitani ya Mfumu Kimbangu, Yaya Kimpa Vita, Mbuta Lumumba na Mzee Kabila. Que le peuple congolais n'est pas n'importe quel peuple. Nous sommes les descendants de Béatrice Kimpavita. Nous sommes les descendants de Simon Kimbangu. Nous sommes les descendants de Patrice Emery Lumumba et de Laurent Désiré Kabila. Elingi koloba nini? Alingi koloba ntango nyonso ete azali mokonzi ya bonsomi. Sikoyo alobi na biso, ye loboko na ye eza ya kofungwama, biso nyonso tosala nini? Toya, tosangana. Ayebisi baninga na ye ya Afrika, boya tosangana, totonga bomoko, tosikola Afrika, population na biso baye tozokamba bazonyokwama mingi. Tata ndeko na esika ozali, atako lokoso ezali yo makasi, kasi keba, keba pamba te bato oyo bazonyokwama, bayindo oyo bazonyokwama, Baza na mokeli na bango oyo akela bango, oyo oyo apesa bango mpe mabele etonda nkita, oyo yo olobelaka mbala mosusu na lingomba na yo soki oza moteyi, ete na lopoto Dieu est juste. Tata mokeli aza na alima. Aza sembo. Aza sembo. Aza solo. Aza katikati. Soki olobaka yango na monoko na yo, yebaka mpe ete kaka na alima wana, na sembo wana, na bosolo wana, yango wana mokolo moko baye bazonyokwama akolakisa bango ete mabele oyo napesaki yango bino, kasi napesaki te na baye baza kosalela loposo pembe. Tala nanu bandeko, soki bolobi ete totika mabele ezala kaka na maboko ya loposo pembe to na maboko ya leta, ata bino baye bozosala na leta, bino baye bozosala na politiki, coltan esika ezowuta, botala kolo coltan bomoi aza nango. Uranium esika ezowuta, botala kolo uranium bomoi aza nango. Diamant esika ezowuta, botala kolo diamant esika bomoi aza nango. Ata awa na Kisasa bawumbu bazoloba Kisasa ezali ya teke wumbu te, nanu bozwi Kisasa te, eza ya bino te. Mabanga oyo ezowuta na Kisasa awa Carrie Grace azodondwa nango na ba carrière etondi awa, bino bawumbu bozangi na ndako ya kolala na esika ata nzela ya koleka eza te, bokomi kaka kotekateka mabele kaka boye. Ndeko na ngai, ovandi na or, oza ata na eloko te, kasi or balobi ya yo. Soki boyebaka ndimbola ya leta te, boyebi ndimbola ya leta te. Soki boyebaki ndimbola ya leta, mbele malamu. Po pamba te boza kokamata kikalaka bokomi nde yango wana bino bozo, bino boyebeli leta. Po ntango bozoloba te soki leta eza nga na yo te, te nga na yo te. Po pamba te soki bolobi bongo, eta lokola etando ya mabele bolingi bolobela, kasi kolo na yango autochtone te. Yo okoya kolo mabele, yo ye ozwi diama na ye, ye kuta aloba te. Ozwi ye nde mosali atimolelako diama, ozwi ye mosali abukelako mabanga, ozwi ye mosali azwilako coltan mpo nofuta ye mwa moke, yo ozwi bomengo oke nango. Ozwi, ozwi ye mosali akatela yo nzete. Kolo eloko! Eh? Kolo eloko, ozwa ye na mosala, kolo eloko. To ye kolo, kolo, kolo eloko nde akozwa mutu na mosala. Soki naza kolo lopango, nasombi ndakisa mabele, nalingi nakata, soki nga moko naza na makasi ya kokata te, nakobenga bato nafuti misolo nde bakateli nga, mpo nga nde ekolo nango. Sikoyo ntango oyo biso totimolelaka mindele diamant na petrole na uranium na ba manganèse na cobalt na ba bauxite na ba cuivre na nyonso nyonso nyonso, kobukela bango mabanga, kokatela bango banzete, banani baza bakolo biloko? Si eza bango. Bango nde bayi bakolo mabele. Matondo mingi na esongi ya nzela bandeko epe bokonda biso epai na epai. Tokoloba likambo ye na pasi mpe bolo kati ya ntema mya biso na bino epai kolanda biso na mikili miso bokwami bobenge botuna mituna ekoyingela kati lya biso. Lisungi ya nzela bandeko bakolanda biso na poto bazali mpe epai na epai na Afrika, yango mituna na bango emotindami na lolenge eye. Botangi likambo ya Kwame Nkrumah ntango basanganaki koluka bomoko ya Afrika, kufa ebilaki bango. Ndeko Barbo amekeki kosangisa ba etudiants mokolo moko na malingi bandeko bakobikela. Amolobaki na bango ete alingi kosolola na bakonzi ya Afrika ba bamboka isusu mpo ete balongola likambo etali bongo nkasa ya bokoti to ya bobimi, visa, elongwa na kati ya ba pays africaines. Sima mikolo bamokeleli likambo kino akwami okati ya CPI. CPI yango mokolo mwa lelo lokola boloko ya bayindo baye bakosalaka bongo bitumba okati ya mokili ya, ba, ya, ya, ya bango, ekwaki mwana mboka Gombo na kati ya boloko ba mibu zomi. Mokolo mwa lelo, bamonongi o kati ya bosembo ya bosambisi bwa bango balobi ete mbeba edzalaki to mpe erreur esalamaki, bakamati mokano ya bolongoli to ko acquitter mwana mboka Gombo. Kisasa eningani, bato basali bakembeli, basali feti, kasi bandeko ya poto bamotuni motuna, ezali malamu likambo yango esalami? Bofutami ya, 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 ya bonyokwami na ye, mondele atangi yango te, to dedommagement ezali te na kati na yango, kasi moto moyindo atoni na esengo. Sembolisa biso boinga, bolema mpe bwania lya biso. Matondo mingi eza likambo eza kosala pasi po pamba te mokili ya molimo aza na mayele makasi kasi bayindo baboyi ko koyokana na mokili ya molimo na bango moko baboyi bokoko na bango baboyi mfumu kimbangu nde eloko ezosala pasi na motema ndeko Bemba Senateur Bemba, vice-president honoraire ya mboka Congo, avandi mibu zomi na CPI. Sima ya mindele komona ete na Congo opposition eza lisusu te, Balobi babombaka ye lokola reserve, balongola mbeba oyo bazalaki kotia na motu na ye, bamobimisa mpo ete akoka koya na Congo mpo bakoka kosalela ye, asalela bango lokola lolenge asalelaki bango na ntango oyo balingaki kotia mobulu ya bitumba na Congo oyo. Sikoyo bandeko ebele ya opposition mpe bana ebele ya mboka basepeli kaka lokola abimi mpo ete mindele basalela ye aya kotia yikiyiki na kati na mboka. Nzoka babosani te likabo monene ebombami na kati mpe ya ntina oyo ekosunga Afrika ya kolongwa na bozoba. Nini tolingi toloba? Mwana mboka Bemba Gombo ba libere ye te na koloba lopoto na esika wana. Bamokangoli te, bamosikoli te, kasi balongoli mbeba, ba, balobi bamoni mbeba yango te, balongoli ye na kati ya mbeba oyo bazalaki kokosela ye. Elingi koloba ba acquitter ye. Ata avocat na ye mosambeli ye oyo azolobela ye, nakobanza alingaki koya mbangu na Congo Kisasa mpo na koloba ete bandeko, mokonzi ya mboka, mindele basungi biso mpo na lelo biso bayindo tozwa mokano ya koyeba kobunda etumba lobiko na biso. Nini tolingi toloba na esika wana? Alingaki koya alobi mokonzi ya mboka, Mwana mboka Bemba ayawa na kati ya kozonga, tozosenga atako bolimbisi soki elongobani na ba mbeba oyo elekaki awa. Mpo likambo ya motuya ya monene eza nini? Balongoli mbeba na motu na ye to ba acquitter ye mpo bamoni mbeba te. Ezala provisoire, ezala definitive, to ya ndambo to ya mobimba, ntango balobi kaka ba acquitter ye nde mbeba esika ezali, mpo pamba te ebongaki nde bamokangola to ba liberer ye. Alingaki azala akangolama na liberation, ba liberer ye mpo na nini? Balobi mbala mosusu alali mibu zomi na condamnation, atambolaki malamu na kati ya boloko, nde balobi bon, Ndakisa mesure ya grace moko eyei, mobeko moko eyei ya kimia, balobi bon, lokola na mokolo ya, ya kimia na mokili, bakoki bamobimisa mpo atie mobulu te na kati na boloko. Kasi bango baakite ye, elingi koloba te na mibu zomi bakangaki ye pamba, nzoka akokaki kovanda na mandat d'arret provisoire mbula zomi te. Bapimeli ye bonsomi na ye. Esengeli CPI a dedommager ye. Na lolenge wana Congo democratique lokola mwana na ye Bemba avandi mibu zomi na boloko injustement, nalobela na lopoto na lolenge elongobani te, Congo aza na ndingisa elongo na Bemba Gombo. ya kofunda juge wana ya CPI lisusu na CPI e esengeli ba dedommager ye ba dedommager ye na lolenge bakangi ye bavandisi ye mibu zomi bako dedommager mpe Congo mpo bo deshonore Congo bolongoli Congo lokumu mpo bokangeli ye vice president honoraire na ye mpe senateur na ye azalaki na mbeba te seke bato bino bozokanga kuna baza mpe na bambeba te kaka mposa na bino nde ezolingisa bokangaka bango soki mwana mboka Bemba na elongo na bayindo bazolanda biso bososoli ezali bokososola malamu te ngonga kotelemela mindele makasi yango ekoki na maye bazosala po pamba te soki ata na centre afrique tolobi te ndeko Bemba azalaki na kati ya association de malfaiteurs ndakisa po pamba te azwaki mandoki bake kotia mobulu na centre afrique ye asombaki mandoki po abundela bitumba moto oyo atekelaki ye manduki ayebaki te Bemba aza mokonzi ya mboka te eh? Sikoyo bokotekela ye mandoki mpo na nini? Banani bakoze liwa oyo rebellion wana ebomi? Ozomona mbele lelo na Afrika bato nyonso oyo tokotelema biso nyonso na bo basala rebellion, biso nyonso tokotelema, totelemeli bateki nanu ya mindoki oyo batekelaka bamboka te, kasi batekelaka baindividu mpo na kotia biso na batekelaka bato ya moko moko mpo na kotia mobulu na kati na Afrika. Mpe bongo tokosenga dommage interet ya baye banso bakufi na barebellion, ya baye banso bakangami na kozanga ntina. Mbele Afrika lelo eza kosenga na ngonga oyo oyo Gbagbo abima mpe mbele tokotelema biso banso Gbagbo mpe abima. Ndenge wana eh, ndeko Bemba azobima na boloko na dommage interet ba dedommage nde tokozonga lisusu na baye bango baboma mpe bakanga pamba pamba awa ndenge babebisa bomoi na biso ba dedommage biso. Mwasi mpe bana baye moboti na ye mpe tata awa obe kaka mpo na condamnation bapeka mwana. Ah bon, sikoyo esengeli ba dedommage ye, kasi lelo congolais akotika esika misolo ya ebele ezali akolinga ne bafute mwa kaniaka abebisa mboka na ye otelema tomboka tia desordre ya mboka na esika otombokela moto azobebisa yo yo ozotomboka mpo na kobebisa mboka no moko nde esika pasi ezali kasi nakoliki ete baye baza kolanda biso bazososola malamu ete ebongi malamu kofunda mosambisi wana oyo amonaki aye komona mbeba te na ngambo ya suka kasi avandisi mwana mboka mibu zomi mobimba na boloko na bambongo na ye bakamati eh, miso kasi misolo nyonso balela ye na ngambo balela bango bazalaka bongo te soki bakamoli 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 basilisi nde balobi zonga lisusu okende ozwela biso lisusu mosusu nde wana tozosenga na bana mboka bomoko eza na ntina toluka bokonzi na biso nzoka na ngonga oyo oyo akobundela Senateur Bemba ezali gouvernement congolais na bokambemi ya president Kabila Kabange. Bango nde ozomona lelo bokasi soki bayi mboka tokosimba mokonzi ya mboka na bomoko Bemba azongi awa tokangani na bomoko CPI osambisaki likambo mabe Afrika eza kolanda biso akomona ndakisa oyo biso ba, ba congolais tosali tosimbani na bomoko toza kobunda mpo pamba te bonsomi na biso emonana e na kati ya bonsomi na biso toloba liberte bonsomi na biso emonana mpe bongo kozonga bakonzi ya bomoi na biso ekoka komonana yango wana na botalaka lolenge wana toli tokopesa na baye baza kosepela mpo na mobulu ya mboka na biso baboya yango mpo mokili ya molimo na biso toza koloba na bino aza na kanda ya makasi mbala mosusu bozoyeba te mai azolakisa bino na miso boza koboya bozolinga obe kanda na ye nde ya. Kasi boyebaka mayele mabe ya bapaya ekolonga te. Yango bomoni, botala na mokili. Mikili ya poto batika esu na makasi te. Basi asili. Bomoni Trump asi apesi ngbende ya bokonzi na Asie. Asi apesi ngbende ya bokonzi na Asie mokolo ya 12 sanza ya motoba na mibu koto ibale na 16 to le 12 juin, esika bakutanaki kuna na Singapour, esika wapi Etats-Unis apesi bokonzi. Ye nde azalaka motu te, empire ya Europe, ye nde apesi bokonzi na Asie. Asie azwi bokonzi, ake nango. Sikoyo tobandi eleko ya likwei mpe ya pasi ya mikili ya poto, bokasi mpe nguya ya Asie nde mbotama. Na bongo ba Congolais, bana mboka, bofungola miso, baye boyokaka lingala, boyebisa mpe bandeko bayokaka lingala te. Afrika alamuka, abongama, pamba te bitumba ya yambo mondial to ya molongo, première guerre mondiale, tobundelaki mondele. Ya mibale ya yambo ya 14 18, 14 na 16, tobundelaki mindele. Ya mibu koto ekokama libwa na 40 na ya 40 mpe ya 44, 40 45, tobundelaki mindele. Kasi oyo ezoya, tokobundela mindele te, ekozala mpo tobatela mabele na biso. Bomilengele, makanisi na bino ezala ya kolamuka, molimo ya kolamuka. Tobatela mabele, tobatela bomoto na biso, nde wana bomoko. Sino te, soki tokozala mayele te, ntango poto ekobetama, mpo ekobetama kaka, soki bafuti niongo te, bakobetama kaka. E ntango bakobetama, bakokima. Bino mpe baye boza kuna bokokima mpo boya bozonga na mabele na bino. E ntango bokolinga kozonga na mabele na bino, mayele ezali te, lolenge ya kobandela ezali te, boyebi ata likambo bosala te, nde ekozala lisusu mpasi makasi, mpo bango mpe baza na mayele, bayebi te ekobeba. Yango bomoni babandi koya komizwela mabele na bango na kati na Afrika awa. Bazoya kokosaka kosomba mabele, kosala bamayele nyonso mpo bayebi kuna epai na bango ekoyinda. Lamuka, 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 mizwela mayele, elobi Tata Mokeli na nzela ya Mfumu Kimbangu na motindami na bango Misongi ya Nzila. Matondo mingi bandeko na ndi epai na epai. Naliki na bolamu ete biso na bino tokamati bongo mpifu ya bolamuki mpe bososoli maye batalisi biso na motangisi monene mpe mokomi mosala ya mobu koto kama libwa na 21. Mituna ya bino eyingelo kati lya biso kolandisa bongo lokolemo emotiami osetenoki na biso na bino epai nyonso ozali. Lamuka, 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 ebeli bango Eri bongo likambo na tango ya bosimbi koanisa bongo bikeke pe bileko moye tobelemi na yango mpo na lisiko ya Afrika mobimba. Mpo na mbala ya sima tomokutani, ezalaki bongo be mama likambo.